mbongo osenga biso mbongo ebaneno na 4000 dollars o babi 4000 bakoma kuna o 4000 te baza kuna baopesa biso kaka bacompte rendu bainformation o basengi 5000 basengi 6000 mpona mwana iya esengaka babikanda nini we normalement kozala ba 8000 dollars na mabongo mais entre temps biso bapromede bezali na 3500 dollars si oyebi mosala na 3500 dollars eyezanga lokwa komeka 4500 dollars po ekoka 8000 dollars tozwango wapi papa toyokoma na ba 4000 dollars mais tokomona 4000 dollars bamama vie bakeluka président lombe na bafleur bana babi papa biso bana tosuki po bapapa bazali na kati ya poche biso batosala biso moko effort tokende soki papa tolakisa bapapa ke biso mpe toza capable ya ndeko na biso kuna epa benfi tv soki bafandeli scénario bango ndenge soki bafanda so esengi mocopico kuna balobaki mocopa naojoeka solisoli bango marché te nao bango defaki bango balobaki yo na benfi tv odojoue solisoli parce que Mimi jamais jamais chaud tu pas chaud c'est que bateau il faut bakendeli est-ce baza na bonne parce que biso za awa bozaka ke quoi et ça m'a rappelé trop de monde en haut obi ke lelo yo bato beli bande ko kise ba papa na biso ko papa masumba mbongo basalaka bande ko na biso ko ba organisation ba comité so ba conflit bali ambo mais lelo ngai mona ko mona ba camarade na ba fleur bangu na mona ba mama via ndenge basimbi makambo ya mélodie ya ba mama batumiki so soit bango bazo bimaka 6h bazo zonga ba 21h 22h na ndako ba okota na kati ya groupe fatigué tozanga na bino mokotoke kisa ko ndenge a voyager na papa na biso Christophe Muzungu fleur bang babini aloba abini no ko ba kasa no calcula mbongo honorable asengi bino mbongo ne pesaki pour contribuer évacuation ya Mimia papa to bimisi mbongo na biso ko to kokina mbongo eza lokwa bokepa ya mokonzi bakenda pa mokonzi maboko pamba te mwa symbole te etonga o nde balobelaka biso okitala mokonzi ya mboka yo mema ye okima bopamba moi président lobe ake na nini na mbongo akonisation na biso na point ema wana ake na compte ya papa Christophe Muzungu na délégation akei esika lalaki esika biloko nyonso libi batandasi libinga na famille ya melodi baye na compte ya papa Christophe Muzungu asalaki tandasi akendaki na mbongo na ye na tokosonga zolo na délégation papa occupé te o bato bandeko baya melodi wana mosusu baye wana délégation wana o bazalaki naye toza mposa tomona sikoa kuna melodi bomali Tana benga Johnny. Ya mais non moni. Confiance na famille au moni. Johnny a comment ko travailler na place moko. Ba ça ba location ba ya ba ndaku ya ni hôtel. Mama, na benga Johnny confiance na Silva. Tala, courir quel sous. Du nouveau à Kinshasa avec 243 Congo Entreprises qui est une entreprise multisectorielle qui vous offre de services de qualité. Dans l'immobilier, elle innove avec de beaux et luxueux appartements meublés dans la commune de la Gombe et Kitambo, en plein centre-ville de Kinshasa. Avec sa branche TNT Group, vous retrouverez le confort de chez vous, loin de chez vous, que dans les rêves. Dans l'hôtellerie et la restauration, elle met à votre disposition la 13e à Boutique Hôtel, située à la 12e rue Limété résidentielle, à côté de la maison communale de Limété, avec de chambres décorées au mixage européen et africain. Enfin! Et les enfin! Il a besoin de câble, non, les en tout cas. What is that Lix selon Pino? Yo, demain qui sont rapides. La Lix Tanga. Ah, Lix yo. Oui, Lix Tanga. Et enfin, dans le service du tourisme, du nouveau à Kinshasa, eh bien, avec 243 Congo Entreprises, on vous offre avec son opérateur Congo Tours qui vous plonge dans une aventure passionnante en découvrant les merveilles naturelles de la RDC. Avec son bateau Enano 243,
Le majestueux fleuve Congo est à la portée de vos yeux avec les randonnées et balades sur le fleuve qu'il organise chaque week-end. 243 pour entreprise Au service du voyageur. Réseaux sociaux tambola na lokuta. C'est le couteau mais ça par rapport à la section ya ba fille. Jamais. Autre raison que poster bien na SB on va remarquer la vidéo nous roti biso. Parce que vous tana ba on mususu za kanto zala. To mo za la ga mingi na SB. Non, omoni rano leone mekonski ba fanatique na biso, ba boni pe ya biso, a chaîne ni. Ah, tous la chaîne de bien. Ok, c'est bon. Quoi, tous Ok, tous vraiment la chaîne na biso ba ndeko ba hôtel la biso. Omoni ngamu chopi. Lelo SB suka bengate. To na famille bota ba bengate na belle vie ba bengate. Exactement que pour ngali na biki na tourner tete, c'est no casting scénario. Peut-être scénario ils ont les canaux belle vie TV. Et c'est y a na té. Tu vois na sani, akeleka ko bifani sa makasi ko belle vie tsanga tsanga. Té. Peut-être ndenge bela a esengi mamilo esengi kingango. Ezara film ezara profil. Voilà. Papa yeba ngote rano. Irano osala film ndenge oza bongo esengi nchopite ata to anga pire. Et lorsque ils ont commencé à la vision en gros, tu vois ça va master ngana irano to ba pire. Scénario essayer nchopite nchop na au figurer quand. Même si dans la maison de tout le monde à la marina et tout là-bas et tout aux analyses donc ba go figurer ba film. Bon ba film nyo c'est belle VTVS bazala. Tout ça on a non. Ba film musuki bazala pété. Tout le monde peut film musuki Jérémy pe Chaban azate yemo ko la patron na belle quand a joué pété. On a mon film Jérémy. La patron a joué t'as pas dit atina te. Et c'est qui était. Mais il y a des missimos. Mais il faut déjà va combat avec la eh nali nandi eh nali na koma nandi ba osanga ba osanga 12 ndeni parce que Bella c'est belle TV à part film on il fallait aux autres tourner ba boya la dit ba cha pesa na mika bongo place na koza za makelele yo ba monte bisola wana mto oloba mo sikoyo c'est que zaki kuna le baloba ki on ils ont solo biso to kota ba kati to iba ba source ba makambo ngasko wana na yebi yango nga yo ka mote kuna pas belle TV 12 là kuna pas belle TV soki ba vendre les scénarios ba mo nyonso ba vanda so esengi mucho kuna baloba ki mucho pa no jouer ka soli na on achete na on ba de papier ba mo baloba ki yo na belle TV faut de jouer soli boyo na minka mo problème ça oh mais tout ça va bien on peut on débat j'ai mieux qui na de père et on comme mo bacha mini a hotel bacha kozi a hotel bacha mini za ni wala siko za bino moni ba ko créer problème mini azande ko na ngai to journée bien to za na bien bino dis Congo a créé problème mimi siko zeni no problème amo yo jouer na ndako na ngati donc ça on va des zones ça siko bino siko ko mona mimi show mucho pisho bukanisa siko bongo siko yo pe ndenge bolobaka yango parce que to zonga pito abatu parce que likambo ko tuna ngango trop à chaque fois na ba question na ba tout ba yaminga ba tuna ngaka kama mimi na mucho siko na ngina yeba makambo o bino bolobaka ke mimi na mucho ba yokana te bozwa ngo wapi parce que ngana yebi ke ngana mimi to na problème te nzambe likola zali aoyoka question bimi pa na yo mto tuninga so le ba na ngana tuna kama mimi na ngana boya parce que mimi jamais jamais bino moko nde bo raisonnera ke mimi aza chaud mucho pas za chaud c'est que bateau des niveaux ba kendeli est-ce baza na bonne état parce que biso za awa boza kake quoi et ça m'a rappelé trop tout monde en tonalité mo be mo tonalité mo ayewe loka ba bimisi makasi mais moi joue et ça la au mariage ne lera ya ki pe ba mariage na ye ba mo ko pique et ça na ba tout super c'est la mariage ni na tunyo est-ce que c'est là que dit et baza na bango ba boya ni ko boss ko ngai na bana théâtre na CD mimi abanda na CD 12 nini to ma problème ni ngane to be chance que CD na ça ngo ba yeka na YouTube oh mimi amuta CD banda kala ba on reconnaît ta peu valeur ninga ba oh muto sala bien fille de ouf au jouer kitoko nga la problématique te nga so ba boya nga bisika ba ngona wana ba ngona nzambe nga boya mutu te tout le monde a joué na YouTube a joué kitoko on peut c'est les meilleurs ya tout le monde mutu suku ta ko jouer te mais ba fanatique ba on les fort na commentaire yo le ba yo le mulai nga loba mutu boya nga na dehors ya kamto nga zata boyinga mais ba iso nyoso to ebi ki mutu pas soldat so ba o nga o ba cha mini place ya mutu ko wana ngo ba kosa yo comme un film pourquoi la film tsaranga ileki ya président biso Omar Kabongo na type chana pour tsaranga wana là au tsaranga ba mbabeni role singa mutu pete
Pour nous, il faut pas que rôle pessimiste dans tout le monde. Parce que il que rôle au ça a semer des autres dans la famille. Mucho pessimiste. Ba question ma ba tout juste parce que d'accord ba si péchanga. Pour moi on appelle ça les meilleurs dans belle na ngai chapelet. Des fois tes films ici ça va maïl ba toi ina makasi. Makasi parce que mon temps to bobi mo beaucoup ma fond boye. Mucho ba show mais na vandi sana ndenge na nga. Voilà. Kingani a show avant sana ndenge même si la show a pena alignement. Mimi a sa show à l'alignement. Voilà. Mucho pas sa show à l'alignement. Barcelone, Coquette, tout le monde. Mais c'est comme si nous nous balé dans Mimi, toujours vraiment sans polémique, des arabes analyses autour de la film parce que surtout tous arabes fanatiques de film et la bino, ba fanatique ba rôle bozoka. On est imagine la bino ça beaucoup plus sur la sila. Est-ce que nous la bino ça va être peut-être gars idole na ngana loba mo za même sila na bomba te parce que na za na télé plus ça ma force. Et na boza na libi mais c'est na raisonner ka. It's not ka bien. Autant ba film na SBT. Mamba c'est kaka kama on entend voilà na ngeka mutu tuna jona SBT. Ah te. Na éviter ba na lobaka mutu ni on peut ça sur chance na ba chaîne YouTube. c'est ça. Yaya toi na chaîne belé à théâtre à YouTube awa mais nani ya kopé sur chaîne za principal boy. Il faut qu'elle za ka même si na Belgique na Barcelone kama na apesa na mo ba chance. Et tu go pour na parce que ba chaîne. Te non loba. Ah tangi biso Te non loba. Na sisi te ndo katinga. Ah c'est ça. Il faut zaka ba Kevin ne ba keke na biso ba madi la pe ba papa koe. Ezaka il faut ba yo. Oso comprendre mais ça ba tosusu a repesa ka mucho pe rôle mo oui. Moi 5 tableaux, 6 tableaux, 10 tableaux. Principal auteur ka opé c'est le côté. Na joie to joie na les biso na ni fâché, na éviter sur la conflit matanga papa fâché. Na obo ça vraiment fâché ba kuna qui est ali bisanga. Fâché to jouer na ye, fâché na mucho pinantimete ko bisanga biloko ngabi point. Abi na nga tshoko na balini maka mucho bazaka mtu makelele. Mucho ba show. Mucho po jouer mo to jouer nga na mo na mbali. Anzima tem na non jouer na on le na ngabi fashion qui ça n'est pas non comme non tu vas pas télé longue ba miyibi c'est que non ta ça makama kitoko Tani mo le gars pour simba et par contre salon plutôt il y a un salon par contre ça aussi si ko yo ba tebele ba kaitsa ka ba tu ba ba kulmo ngana fi le kulmo ti et ça va filmer le kulmo bazali et ba ça ba c'est belé net mo et non tanga ti non lobi na ti non tout le ba général papa ça ba tu ba fi le kulmo encore comme exemple to ti ne ba maman tonalité ba papa tonalité c'est si nous sommes joués jeune au 14 makana comédie ozo comprendre oui boye bien oh arosonga na comédie to répéter kati oh mana muto te bazinga pour des frères ben na théâtre non na muto na leka na répétition tu vas pas belé ba jouer tonalité ba ko jouer ba papa belé a jouer tonalité to jouer na bon si na répétition en amoureux les jeunes au kokate te non te va tel que te ya puis ça va jeune belé a jouer jeune et ça l'a été a kenda na comédie akenda na ye ozo comprendre akenda na ye po ni mutu ana po na ye nga mutu bini na bo na joie na lingami ko jouer na ko luba na linga ko luba mais so tinga pena na za pedu na joie film moi c'est Pierrot to jouer film côté pas Mimika bo et pas Mimika B pardon Mimika B na jouer moi c'est Pierrot Lumba si c'est mec na papa Serge et na basi Mimika bo moi je film Mimika bo te mimi no c'est ça film était so ça ici après na batno ça peut se passer nga otsanga donc vous avez un problème oh problème ni no yone bo kele ka problème ba ya problème ba to moni likambo to lo mo na TV parce que bo lo ba pe trop to yebi te lo ba mabongo parce que et lo ba na tournage ke ba lo ba ke mimi ke ba muchope aye oh et lo ba mabongo mimi ke ba muchope aye ngala c'est pla na terre moi na voilà na YouTube plutôt na YouTube awa babi mimi keba muchopi pe aye ko ipare ke mimi ande ko me ko faucher ba na tournage a bu sanga bon non parce que to me kana ko expliquer ce ko ba parce que et que ma bête on se comprend si ko ba ko même moment ah c'est mimi za tournage ko tika ko binga muchopi parce que muchopi ne ba ali ni moko nde ba comment est-ce ko benga parce que ba tout ce ko oyo ke ba comédien parce que matumboli batumboli nde to ba ndio mo na tanga ezati po ba bon mo na mabe ni matumboli
mochopi Surtout que le moto matumbo. batumbola bayenga Jérémy batute Voilà. mochopi akangi koto moto akangi koto so moto mosusu oyo déjà l'air oyoka bongo batumbole bandi C'est ça. na bandi kotumbola bongo et ça c'est comme bien te moto Donc, mosusu il y a comme asepela ça, te il y a un temps, on doit y aller à la fin, on doit tout réfléchir, il y a un ngai nayeba motu na makolo te ebetama na tournage boye mpe bato ti olobi oyo oyebi ebetama mpe na tournage na yo parce que moto obetina yango ti papa yo moto obetina yango nga na lobaka na bomba te nakosa te non ezalaki ya ngai me elobama mpe oyoka yango kobeta karate parce que ti obeti yango oyebi eyozaka mpe bangi te te elo nalobaki na ebandeli ekosi mocuka ebandi te atuka kosipote na baka na ye oyo parce que yakoka kobomba te azala bino nde sikoyo olika otia biso ranki mombo ngai avai na nga na pale na ngai imboma te na dame fufu na ngai natonga na mwa likayabu na ngai na vandeli na ngai whatsapp na ngai bele telefone esoni alokozi estce okoki kozwa express mbango oyo tourne ya matiara mbongo tia mbongo na okoya te na ye na tourne bozi bato ekomi siko filme eya mochopi siko problème na nga nini après siko ye siko esali siko lokola nesi potopoto bongo na bango songiselanga mbongo nini boye donc ça ezoki mbongo kasi mbongo ezala songiselanga mbongo ekosemi sikoyo ke esala mabe wana nazoki mbongo tobeta masola mimi te yo ça ezoki mbongo ya moto etomba siko na filme etombaka siko bongo nde bato babi bandi koyebisa esiko omoni siko makambo yango soki otourne oza na filme ya moto fo loba ke boye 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 bato bakoma kokreye nga mwa nga ndeko na mibito wana problème te matumboli nde ya bato eza bongo te nga na mwana mama moto tosekaka na biso toza na biso bien bato oyo batumboli kaka nde batumbolaka bakoma kotumbola pama ndosi ti pama ndosi azoyambaka bavideo kotumbola ti eza moto mosusu mwa bayambi na mission bakrele mpe problème marie-jeanne bololele ayaki ye bato bande kotumbola marie-jeanne bote batendeli banini areponda palibi te eza mpo badécoration voyage eza ta na nga bongo nga na yo sa mosala bato olandelaka boye na boye wana omi kisongisongi ti oso comprendre c'est mpesale bato siko nde esala siko mabe bato siko etikala siko bacomédien oyo siko ayeko comprendre babi yasino mochopi bazali esi tolobi na siko mochopi siko esala siko mabe na façon siko ya kotumbola wana etambola sikoyo etamboli sikoyo eza okandesinga namona mpe bien lokola ezelamusa siko bato mpo na nga namona comme des amis na bien joueur moko be na kati ya terrain bukani bakoti joueur ndio ake jogo peut-être que ezalaki charge oyebi kaka kabongo etu oyeka tolobaka mona moluba azalaki mpe trop occupé na makambo ebele andima engagement te biloko mosusu mpe ezalaka trop occupé te mwana bato yabi ke na tourne me nakisi 5 sur 5 tableau bacaméraman mpe bafushaka biso ayebi ke asengi bandeko nakenga kosisa tableau nango ye mosu 10 te ezalaka ominga omoni nga nga moekwelanga epai belfikati na tournage ya histoire ya idée ya Jérémy toke tourne ya matete film ya mama delape nga ma joueur principal totikala na 4 tableau nayebisi mama delape nayebisi mama delape mama delape obi ke lobi na bandi tournage ya Belleville ti mais histoire ya Jérémy abinanga problème te moto okoma na 8h soki okomi na okaka nga na beto peut-être à 10h ok nabengi mpe Jérémy nga bi Jérémy tana bada tournage bami na mona mama problème te yo sisa kaka yo ya awawa tourne na apesi na adresse tout caméraman baye babosana bapile ta niveau obi na lela na ndibenga Jérémy tellement na kosi trop na koki te taka tableau 4 tableau mais bake kozwa bapile baye 11h so na silisi yango papa tosala bo bacharge te siko na place wana nga na obi balokuta ya kata na yo ngai ndenge nakoma nazaka na tournage namonaka 14 na koki te ngabi ya na mintu neza na ozo siko moto na oya ote koya na ote na ya te bela silika mutu mobe bisala film so pembe na bela lo kwenda na wa le mwana film to beta maso film akala kilelo nazali otaba film o kilelo komi nazomona ba film bezo sul eloko siko esala rabino mabepo wana histoire so esengi mochopi tolinga otia mochopi teno yo fozaka pembeni na bela SB fozaka pembeni na bango naza pembeni na bango eza lokola nesi osali groupe na yo papa tozonga osali groupe obana baza 50 yo linga otiaka kaka mutu moko obimisa bana ndenge mais aussi tomongo na page ya dossier oyo parce que eza sans polémique eto wana page tosolo na mélodie po comprendre biso tobetaka mo cococo moka ndenge elobaka tele mpona kozuka koyeba par rapport makambo ezala interprété ke non mimika bongo micomi bawanaka te
explication aujourd'hui yango mpona koleka clair que non y a pas de problème eza bapolémique bacollègue na bango kaka basalaka par rapport nekende ndenge wana mais y a un problème y a pas un problème kitoko excusez donc baza toujours en bon terme mais aussi mocopi lelo boye tomonaki papa na biso Christophe Muzungu et aussi que président élongé oyo ya kosimba oyo aza vraiment parmi basoda ya makasi ya papa na biso masumu topesi mpenza bambote ebele omona ankete esali effort à travers président ya biso elombe Faustin Sukari donc ekozanzo mpe momoni na niveau ya Brazzaville koya nango na mboka Kinshasa en tout cas biso nyonso tosepi na art mais tomonaki na bavideo eleka kasi mino tomoni implication ya gouvernement déjà komona Christophe Muzungu eza déjà bamembre ya bato oyo bazali bapile ya makasi ya gouvernement bazotia déjà mokolo to na bango na makambo mais sikoyo tokosuka wapi na makambo ya cotisation ya moi est ce que ezali mbongo ekokenda libenga ya bato to ekoparticipe toujours na kati ya obseki parce que toyebi te suite wana monta d'abord tozoyeba te bato oyo baza libanda ya mboka ainsi ke bacomédie baza na kati ya ville ya Kinshasa baza quand bayeba éclaircissement par rapport ya makambo mbongo tobeta lisolo nango parce que lobi toboyi matata ezala o matanga melodi kuna bitumba na mama longoto na vie ya babundi o vie ya kuna na fleur bangu o fleur bangu kuna basimbani na patini lamu toboyi baterme wana Marie Jeanne Bolole akeso basoda toboyi baterme wana ezati ya tete azata mabulina aussi mucho kozala banki te je crois bien tozana na plateau bato ebele babomisi libenge na motu moko na moya nga bimana ya lo ya obima lisusu te ayokana wana mileta kalombe voilà ainsi que Valérie Desali la moni pas le meilleur de sa papa Jérôme Maskusa atika kolata catch ayoka réponse ya kosi mucho kozala banki te na zobanela loba na bana mboko partout bato na nayo makambo ya mbongo ekondeka ndenge nini et puis mbongo yango bakosala nango nini parce que déjà koreya na bandeko baotala bapesi déjà réponse mbongo twambi okokoti po ekoresani koreya mbongo ezala mpona kore nomokuneya bo papa Christophe Muzungu sikoyo role ezali na kati ya mbongo mbongo basengaki biso plus de 8 000 $. Papa nzambe na ngai natuni yo nano ese na komite oyo basali moninga oyo bangaki nga nalinda mabongo naolinda nga mabongo na ndeni parce que mbongo moyo ebaliaka yango te yaya tozonga nano obike lelo oyo bato ebeli bande kokise bapapa na biso oyo bapapa masumba mbongo basalaka bandeko na biso oyo baorganisation bacomédie so baprofile baliaka mbongo mais lelo ngai mona komona bacamarade na bafleur bangu nakomona bamama via ndenge basimbi makambo ya mélodie yaya bamama bato motu ezoswa bango bazobimaka 6h bazozonga ba 21h 22h na ndako baokota na kati ya groupe fatigué tozalaka na bino mokoto oke etika président elonge avoyager na papa na biso Christophe Muzungu fleur bango babini aloba abini nokolo batinasa no calcula mbongo yebisa parce que mbongo oyo baza na pose ya éclaircissement nalobi bien non baza na pose bayeba pena mbongo ekoti combien toa na kati ya groupe bomona ndenge baotanda bakomba banyonso bapesi mbongo yebisa parce que mbongo oyo biso basengaki biso 8 000 $ na kati ya groupe mbongo ekoka te parce que mbongo baolia yango ndeni entre temps mbongo le batali ke corps il faut eya mais mbongo ekoka te yoka mpona tokoma na kai ya papa Christophe Muzungu donc emaleme kozala nanga kimia papa mbongo papa bareni ezosala bazobenga bandeko tokati mota ya mbongo te selo motema mekotuta mbongo osenga biso mbongo ebaneno na 4 000 $. Oyo babi 4 000 bakoma kuna o 4 000 te bato baza kuna baopesa biso kaka bacompte rendi bainformation oyo basengi 5 000 basengi 6 000 mpona mwana iya esengaka babikanda nini we normalement fozala ba 8 000 $ na mabongo mais entre temps biso bacomédie tozalaki na 3 500 $. So oyebisa na 3 500 $ ezanga lokwa combien 450 $. 4 500 $ po ekoka 8 000 $. tozwango wapi papa toyokoma na ba 4 000 $. Neza on a 4 000 $. Ba mama vie bakeluka président Lombe na ba fleur bank. Babi papa biso bana to suki. Ko ba papa bazena kati ya groupe. Biso ba tosala biso moko effort. To ke neske papa to la sabi papa ki biso beto za capable ya ndeko na biso. Parce que bandeko na banda ba hotel ko kuna ba osenga complication bazo senga mbongo akunda baka akuna. Ko biso bandeko baka. Aba comédie mususu ba bayaki na ba. Babi atobinisi mbongo to na côté. Na ba oba tourna ti babi misi mbongo. Babi na fond na biso to bimisi mais mbongo belana to zwango wa to kukana biso te. Malamu délégation qui est kuna ekende ko kunda mélodie. Ba zo mona mélodie ba ya na awa. Parce que to kokate. Pour famille mélodie ba diba ki bina ki to na biso na bosuite.
tokoka te mélodie famille alakisa biso eza de bino baartiste comédien le balobi bongo etanke biso tolingaka tokunda badénomination avec honneur famille bacomprendre ke bandeko oyo mosala basalaki eza mosala pamba te malgré lelo na kalabandeko bamosala théâtre ya mosala bazoba mais lelo bakoki komona mosala théâtre eza mosala valeur bazomona mabala ya bacomédien famille etali bino ebi okado mpena bacomédien bapesi bakomona tokokufela bolingo wana ekozala okufi mpe otiki bana wana baomona bandeko bawana kotala bana nde famille elobaki tosoutenir biso mpe totali ke mélodie aza ndeko na biso quelque soit ata bato baola bamélodie ajoua kala mais na pointe noire ande ekojoue aza star ayeba monde atie asekisa bato ebele mpe na kojoue bazoki baleson nde yango wana papa oui azwa mpe leson vraiment nde papa elobe balelelaki siko bakonzi balobi toza na papa na biso Christophe Muzungu aza kuna ifo papa asala nini akota likambo oyo ye aza ambassadeur na biso mwana na ye aza kuna biso tonyokamaka moto eswaka biso mpe mpona nini nde bakontaktaki papa nde papa alobi ok problème te ale oyo boza nango bopesa bopesa papa nakokosa nini papa tobimisi mbongo na biso oyo tokoki nango eza lokwa bokepa ya mokonzi bakendaka pa mokonzi maboko pamba te mwa symbole te etonga oyo nde balobelaka biso okitala mokonzi ya mboka yo mema ye okima bopamba na biso tozali na combien 4 etikalaki te ye kuta susu ya charge susu ya famille ya mélodie toza bato koyaya bakomene pourquoi mobimisa biso lokwa nisi baelela mo moto azwi nano charge omoi président elobi ake na nini na mbongo ya cotisation na biso na pointe wana ake na compte ya papa Christophe Muzungu na délégation akei esika alalaki esika biloko nyonso alie batandasi libinga na famille ya mélodie baye na compte ya papa Christophe Muzungu asalaki tandasi akendaki na mbongo na ye na tokozonga zongi na délégation papa occupé te bato bandeko baya mélodie wana mosusu baye wana délégation wana oyo bazalaki naye toza mposa tomona sika bakunda mélodie bomata papa Christophe Muzungu président elombe moto aza chargé na biso bacomédien ti akiaki na makambo nyonso papa akendaki nango nyonso akendaki nango tu makambo ayebi yango mpe lete baprésident babengi papa baexplike te biso toza na boye kuna basengi biso boye tozotala na mbongo oyo toza nango na bademarche fo famille ekei babillet na kozwa corps na biso mo atokoka te yango sunga biso corps eya awa oyo biso mo siko tokoluka tobandela zero toyebi te mosu tokolu babengi biso papa mpe abonisila biso mosu akolu babengi na juge charge susu awawa mais motuna mosusu ezali ozi mocopi olobaka très bien bato ebele bazwi baprécision par rapport à l'inquiétude na bango est ce que continue toujours na série ya cotisation parce que soki olobiki objectif ezalaki koreya bongo oyo bozocotize eza ya nini sikoyo po tomela secret to tosala non oyo tosalaki première pas souci ezalaki na corps andeko na biso eya corps andeko na biso eya irano nzambe akosala mpe makasi makambo na ye mpe kandi reno mpe président elobaki bomo apeka ndenge napesa bino information nde tokendaki papa Christophe abengi mwana bozwa tala nzambe amakambo nzambe asala makambo togangi mpe montant mbongo toza nango oyo papa lobi tosalela ngo makambo ndeko na biso yoka bandeko baobela te parce que mélodie corps eye awa evandi na 51 ebandi okonte kandi batiaki bongo 25 dollars yoka nanu te papa Christophe tokotikele charge te ye moni aza nani ambassadeur bacomédien papa Christophe nde te yonga papa Christophe ndenge mélodie batie ekote 25 dollars nde tolala 25 dollars ekote libulu kuna na nécropole faut tokuna ndeko na biso esika bien ebandi na likolo ba 5000 esenga mbongo elamba tokolatisa ndeko na biso cercle tokolatisa ye organisation ya babis tout wana esenga mbongo naolingi badanger eza bon oeskizenga na terme ya kolobaki danger tomesana na babosek tomonaka mama Denise mama Olive seki to ozopesa baéclaircissement ya makambo mbongo boye na télévision ça veut dire bamama ala bapongi
basappliquer makambo te bamonake boza na moyen ya kokóma na nécropole boza na moyen ya kopesa ata bato ate ya komela donc ça veut dire ça boza na besoin kosala susu appel te na bamama tokosala appel parce que esenga mbongo corps eye na minute soske ekomi ke opesaki te fo pesa ata opesaki fo pesa chrono ebandeli ya zero cho eza te chrono ebandeli ya zero tobengi trop togangi trop na baémission bapapa na biso bamama na biso bamama Olive Lembe bamama Denise Nyankero na bakonzi na baministre ya culture a tout le monde bayebi ke ebembe ya ndeko na biso eye kata bango nde motema na bango ekotuta te parce bazoyoka nde tosala baeffort baomona ndenge toleleli nani ambassadeur so bamoni ke asafa quand osika ndenge eye kosali ndenge nini ye tala boyeboye parce que bango mpena bayaka balobaka ke toza na posa famille nde baokende na famille parce que mwana aza ya bango ya famille aza mpe ya biso me aza ya famille famille nde baodeside biso tomoni na part na biso po azalaki artiste wasepesa biso na mboka oyo ya biso yango papa elombe nde famille papa elombe omoni ndenge nini parce que biso parce que nde tokóma na ta ya matanga tokomaka de famille tokomi moto moko famille kopropose jour biso mpe toyebi topropose soki famille elobi botia maîtrise biso olingaka na weekend famille soki ekóma oyoka biso mais masola mbongo tu bakonzi bapesa ekoya na maboko ya famille ekoya na maboko ya famille yango mona biso bakomedi ekóma nango kaka ke tolue sale bakekunda mwana bendana mpo oyamba nani nana opeso secret oyo bakangamaki mutuka ekufa ekuna oyo ebetaka mabaku yango lelo ekóma matanga mwana bendana se matanga esili esili so tokuta na famille tokuta na famille yango moni toolebaka na bakonzi na biso ya mboka tobeta kaka sete toza na posa mbongo lelo bakokunda melodi ifo mbongo etikala o famille ebanda kobalolaka mpona mwana ya melodi fatanga mwana ya melodi falia alata oso comprendre soki yaya moko nde kosala te fo aluka ntia mwa fufu moko etoloso moko toligabe moko mpo mwana melodi azali toboyelobi balobaki mwana melodi bamonaki na wenze moko bakomi kosenga te osomona yango wana toza na posa bakonzi na biso ya mboka bamama na biso bahonorable baza ebele bakonzi na biso bavandaka batalaka biso parce que tout le monde aza na bayoutube na téléphone bazomona baévénement tout nde tosepimone mpona ndeko na biso mama Fleur obango basimi mbongo bien makasi so opesi bango mbongo ekoma baza wana bazosima mbongo na bamama fille bamama Pati Melanga bamama Lomboto CG na biso Oxygène bamari Jeanne Bolole baza wana basi moko mpenza ko nzambe apambola bango baosala mosala kitoko yango moni réseaux sociaux matière eza te baluki voice ebima bazoluka ezali parce que nini totamana net bato ebele liboso bande kolimayima topesi mbongo na biso sikoyo misusu tozoyoka te tozomona te lelo tochange système surtout dingo balobaki ngo apesi mbongo nga naza na retard alobaki yango naza na retard na émission asa apesaki mosolo na ye mais bino kodementir yango en tout cas wana baodementir yango par rapport à quoi moto nyonso apesi mbongo Fleur bango mwana bato mwana mama bango azotanga kombo ya motu yaya tochangeaki parce que bandeko ya poto mosusu ya mosusu baza mpe na baza trop kayiba akota bagroupe te eza mpe na kati ya kini awa akota ape groupe te omoninga mpe nazala su trop mpe na groupe te mais soki toyebi ke na minute le tomoni ke message etamboli na bagroupe nyonso ke kora melodi ekoya boye moto to olinga kota na kati ya groupe yango omoni bandeko mosusu mwaka napesi ya mbongo nanga Fleur namoni kombo te to abatu bandeko na biso baabatu naozala na kanda ya bato oyo baolinga babebisa réputation neti ya bafleur bamama vie ya te opesi mbongo na yo obengaki allo natindi mbongo ayebi ke atindi me na ntango wana aosimba telefone te peut-être baza esika mokonzi abanda kokomaka opesi mbongo te akozonga na ndako yoka nga apesi te nga okotiaka na ran ya bachroniqueuse te parce que nga na artiste comédien omoni nde babengi ya ekombo na nga omenami mpe nga ti napesi nga Rosi Muchoki chaîne nanga pesa Rosi Muchoki c'est kombo mosusu nanga pesa kombo mosusu chaîne nanga eza kombo moko eza nga Muchoki bachaîne ebele bapesi baoyo baza baartiste tongo yoza na kati na eloko nini bango bapesi tongo ya makasi bango kutu ko eza na sali kokoma bapeshanga Bakari Mpala baprésident Lombe président Lombe no akende na délégation bapesi apesi
presque tout ça déjà plus de 150 bah président au magasin groupe sans souci c'est pas le na combo ya groupe sans souci il y a un tuni au président magasin groupe sans souci ressortissant ya groupe sans souci azana groupe sans souci la dingombe ressortissant ya groupe sans souci bazana dingombe est-ce que azana groupe sans souci azana sous te mais bazana image to beta ma solo ya ba artiste comédien ba nzunzinga ko basali pour les listes basali groupe to beta ma et basali ba chaîne YouTube on to beta oui yangwana to beta ma solo groupe sans société ma solo groupe sans société on essaie na puta de chasse biso to beta président ma anzunzinga yangwana aza pe na chaîne YouTube est-ce que SCP apesa te apesa te bato bajwa na mélodie bapia te ya ntongo aza parmi bango motive biso c'est ça opesa korando na biso ya ko tomona ndeko na biso te toana bolingo yango naye koretire maloba oyo bacomédie balobaka toana bolingo te omoi bolingo tolakisi pa ndeko na biso mélodie econtinue biso otanga kombo te nga na otanga kombo te déjà que aza artiste asa akendaki kala na voyage et puis na poto bolingo mpe ezalaka te na théâtre eza nango sampoli bolingo soki ezalaka te moto na moto nga nakoki koloba te ke toza kaka na bolingo nga ali nalobi nga namoni bolingo ezali napesi maiki te yo nini tokotisaka na polémique na potopoto na grand frère na ngai soki ndeko na nga amoni bolingo eza te parce que biso yakutani na bakar moko boye oyo aye yango moni te mini tozalaka misusu ndeko na guerre d'esprit bomoi tosengika ya tobomako soki na réseaux sociaux biso mpe tosambwa yango mona so likambo ebimi ya motu moko so likambo ebimi ya motu moko yango faut comprendre ke yango mona biso tobona likambo ndeko moko balati bandeko nyonso comme exemple likambo baronel cos elati bandeko nyonso po mona singama tepele te tolobi te nalobi non un grand frère na ngai aza ndeko na ngai aza grand frère na ngai aza frère na ngai aza frère na ngai yo oza polémique ronel mpa oza mpe ya nanga aza mobali nakopesi mpe ki mobali akoza mpe ya na ngai nabi aya na ngai napesi gaz ozo comprendre il faut respecter mobali mobali ya moki azalaka te yango nalobi no mobali azalaka toujours notote na question kolinga okata question te bebe émission eza elengi bato baotala bon toshite nana na bana mibale nabota lionel esebe na Chris esebe vraiment yango wana kaka nga bana ngai Lionel Messi na Cristiano te Ronel te wana Ronel na bi Lionel yango moni ya biso ke tozala na bolingo na biso to manifestango na era likambo na era ba 12 te ya ba filme te ba jouer te moto abala cotisation bomonaka tosombi elamba cadeau moto akufi totelemi bolingo yango wana oyo etikali wana baaccessoire badivers. Merci beaucoup Rosie Mouchopi pour excuser biso en tout cas botenir biso bien tosolaka ngo boye ma polémique ya mokesa bato mais ça il faut ngo quelque part mpona makambo ya mélodie na biso oyo esali biso mpasi rendez-vous peut-être ya réunion ya suka po te réunion non na minute oyo bapesi te parce que nzoto yaki lobi lelo ya misusu topemi peut-être na pokwa bakoki topesa biso programme ya misusu tokutana jour po famille mpe ye mosusu basengaki bapema ozomona bango mpe kuna bazalaki mpe nie fo basangisa makanisi na famille oyo etikalaki nde soki bakobenga mpe délication na biso basololi wana soki bakoluka soki journée oyo ke bakoki kosala mpona kobisa kor andeko na biso mpe na place parce que wana eza lopango moko toluka tosala veo mortuel fo toluka mpe esika oyo ekokoka biso na baartiste na famille non nalobi koluka esika na ndenge peut-être yo kopata esika ndesi na ndenge te veo mortuel ezala na famille oza artiste te tolukaka ka asala oso comprendre mélodie aza artiste ya monene veye mortuel na ifo musique mosusu ya nzambe ebeta bacomédien basala ifo toluka sale oyo bato bavandi balali baakimia
toboya mosusu et nakwesaki elo bayilinga te ifo na sale yango tobi ifo toluka sale peut-être mosusu tokosala mwa biso na inde 3 tokosala mpe major zolozolo nde tosaki pa diana epo badiana ezali kitoko pourkoi tolukaki esika bino boza bato babokelaka biso problème tolinga tosala vie mortuelle wana te papa alain esika ya mama nani mama mamiso toso baluka esali te kasi makambo ekreki ekomi badéloge adresse badéloge adresse ntangi ya veni ezali famille bayebaki kuna émission cecile tolobi na sens tobi vie mortuelle il faut toluka esika totya ndeko na biso tozala l'aise c'est un peu ça bino nde bolukaka bocréer likambo bokomisango soki nini te soki famille décide lebi te mbongo wana boluka sale bopesa biso togarde yango tokolela tosala vie mortuelle tosala tokobongisa veni kitoko totie bakito totie podium eza mabe te. Merci beaucoup Rosi Muchopi bambote ezangaka te nayebi ete oza na chaîne na YouTube nayebi te soki oza elonga koloba tomoni